Manque intelligence ekoma osepelisa ye. Nayebi te nayebi te ce point nini. Obiki ya manque ya respect. Eza mama na donc o manque musique congolaise respect maka. Obila bopo alobaka amokula moyaya eh numéro 1 d'Afrique. Toyeba kute ke fallait kozala un jour. Donc kope miyembaka ami amiyembi numéro 1 d'Afrique. Et wana fallait aza kobeta na na palais na bango. Ozo comprendre? Na ba orchestre ya ba quartier. Azoyeba kutu te ke soki un jour akozala fallait aza lelo. Le temps que toloba makambo mosusu na télévision, il faut qu'on réfléchisse cette fois. On va bien réfléchir au est-ce que makambo no ngala loba na loba ngo wapi place nini après ko loba ngo esala nini. Wana te. Parce que oui. R azwaki déjà idée obimisa date, c'est-à-dire déjà na ba gestionnaire ya stade bayokanaki. Yango nalobi ke no na bamboko ya sérieux. Hein? Na bamboko ya sérieux. Bangi bapesa Fally stade te. Oyebi mpona nini? D'abord championnat na biso. Nayebi te gosse ayeba amaîtriser mamba bale makasi. Championnat na biso ebandaki na retard. Ebandi na retard na monde. Championnat na biso ebandi na retard. Donc ezalaki eloko moko fallait ba équipe na biso ezalaki en pleine compétition africaine. Bazalaki na ba retard ya ba match. Ezalaki temps oyo il fallait Fally a ezalaki temps oyo ba équipe il fallait babeta ba match trop. Yango moni même que ndenge toyebaki source, il fallait Fally azwa stade depuis le 23. Mais soki otali Fally azwi stade le 23 te, babandi koinstaller podium wana le 28. Le 28 babandi koinstaller mpena podium po emonana le 28, po podium mpena ebima podium na boye le 28. Donc c'est à dire que na mona biloko wana nzeye eya biloko mosusu nzeye esalamaki mbangu mbangu, mais beaucoup plus moto azalaka star ye moko ezalaka Fally. Na baevenema minene bongo tomona, na baevenema minene bongo esengaka baport ya bamusicien mpe ezala. Tokenda à l'époque tokoka tokenda concert moko ya Werrason na Fikine. Concert ebete bete bete bete, osanti mpena ke no Wera akomi kase, bamusicien bakomi kolamusa bila bimisa cri moko ya dongo dongi dongi dongo odongoli Wera badongoli yo Wera nga akrie eloko moko boye. Et puis concert wana cri wana ekanga ti bato babima na concert wana, babima na cri wana. Omona apport ya musicien pembe na leader po baza bato. Mais epai Fally tomona le compte même na baévénement minene bongo, de début à la fin, de A à Z, la star c'est Fally Ipupa. Et puis eloko mosusu elekelaki nga jusqu'à présent na comprendre yango te, ezalaki comment public ebandaki. Mbala olaka ke koloba motu mo apesa tort eza te mpo bopesa ye matière ah bosu. Voilà, merci beaucoup Gos Parchevêque. Nazongeli oyo te soki oloba eza par rapport ya point wana. Omoni nga peut-être na satandaki nayoka ke Ambasi azongelaki maloba wana epai ya bachroniqueur misusu, mais ntango otangeli nga Thierry Mombaya, c'est un ami, oui, j'accepte. Nayebi pourquoi azongeli yango kuna. Soki otangeli ngai Popol Mopasula, oui, aîné scientifique, aîné scientifique na biso na ina, nayokaka kutu ke no asalelaka mista moko boye, devoir elobama mista wana neti kaka azwaka zero. Oh. Asala nini? Merci na internautes tout bazolanda biso partout dans le monde à travers Concept Touch TV, la chaîne du moment, votre chaîne d'actualité. Merci na confiance wapi. Bopesa na Alex Ngandu mwana muluba, les Benjamin de la presse, mwana ba mama, autrement dit mwana Nzambe na musala sela. Nous continuez toujours ko s'abonner massivement na Concept Touch TV, bo partager ba vidéo, ba commentaire na bino et pesa toujours courage ya kosala musala. Merci na les Viking Vision aza derrière la caméra. Merci infiniment na mama fi mama masolo ya papa Audace Milandou Patrick Trifazé courant ya Chine, le seul V qui me reste. Un grand merci à toi Guy Boko pour le coup d'œil jamais rata. Merci infiniment à toi les jeunes boss, le fils du pays Apa Chamou pe moi na maman Linda, sans oublier l'ingénieur Dominique Yalanda depuis Luanda. Azolanda biso, je pense na batak vous avez vite compris que je suis avec Ghost Dikambala Maboko Pete yaza na droite nange, puis na gauche s'il vous plaît, puis na droite na zabongona. Marchevêque ye nde tokomeka na bango nde tokomeka vraiment kosolola baactualité, tosolola la bonne musique. Le Viking fongola nga déjà, nasololaka na bainvité na ngai, nabandi na droite. Marchevêque, bonjour. Ouais, bonjour mon frère, bonjour, bonjour na batéléspectateurs. Merci na bango na chaîne na biso Concept, Concept, oui, en tout cas merci surtout na boss ya chaîne oyo, napesi ye mbote place azali. En tout cas merci aussi na équipe mobimba. En tout cas merci surtout, surtout, surtout na ba oyo tout basabona na chaîne oyo. Merci, moi c'est Marchevêque Mbedi, merci beaucoup. Voilà, Gos Dikambala, yoku déjà bamono une fois, bonjour. Ouais, bonjour, une fois. Ah, pas la mola rambala bele bele. Encore une fois, bonjour. Ah, encore une fois, ah, encore une fois. Donc, bonjour, le Benjamin de la presse. Toujours. Santa Forme. Ouais, ça va. Voilà. Nabanda déjà na yo, Fally Ipupa te kobeta Stade de Martyr le 29 octobre passé awa. Résumé noki osala par rapport ya concert à Fally Ipupa oyo abaki retourner stade. Pour ngai, Stade de Martyr eza place oyo eza suka masolo, hein? Eza suka masolo. Alors na calcul na ngai na monaka Stade de Martyr to ba concert wana na monaka ndeti ya concert public. Il y a trop de gens pour les akebele, bato banyataka basinga, donc kota son déjà na zaka na calcul nango te. Na tia yango déjà pembeni. Parce que son pene kozala nebe bolingela te, encore pe stade yango eza monene. Alors Stade de Martyr to totaka liboso eza ndenge bato bayeli. Alors plein wana asalaki déjà mpo na ngai concert ezalaki na réussite totale. Donc voilà. Voilà. Merci beaucoup Marchevêque. Nazongi kaka les mêmes questions na oto na Gos Dikambala. Fally Ipupa oto zana biso le 29 octobre à la kati biso retourner stade. Toza na Kinshasa otalaki concert s'oppose à qui je ne sais pas. Bilan nini to résumé nini oki osala analyse par rapport ya concert ya Fally Ipupa ya le 29 octobre passé. Merci beaucoup. L'artiste Fally Ipupa Aigle aloba eloko moko, alobi azo retourner. Eza langage oyo tolobaka, langage moko bon na français retournement ezalaka nango déjà, eza mot existaka déjà, mais na ndenge musique ezalaka mwa langage moko boye, mwa slogan moko boye musicien na musicien ayaka nango. Papa Chéri alobaki to redémarrer, ye aye alobi to retourner, donc eza balangage oyo ezala déjà. Mais soki otali par rapport ya événement wana, nga nalobaka déjà elo moko gosa ti oloba abi elo moko très important, na baévénement ya bastade de Martyr, baévénement minene bongo, baraté toujours ezalaka ebele, baraté ezalaka ebele. Soki otali même ya Wenge 4 fois 4 babetaki, tomona mpe mo baraté ebele, bacritique ezalaki ebele, oyo bamabanga elekaki ebele, boye boye, Wera azalaki mpe paniqué, boye eza baraté, ozo comprendre. Mais soki daya toye na baconcert neti ya bastade de Martyr wana, son pena eyaka na mwa mame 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 depuis mama musique yango ebanda déjà. Tala kobeta déjà concert wana na masse wana, en tout cas ezalaka déjà mwa pasi. Et puis eloko nga na comprendre na concert ya Fally Ipupa, namonaki c'est comme si bayebisaka biso ke Fally, il fallait azwa déjà stade wana depuis le 23, ndenge toyebaka fallait déjà zwa stade wana depuis le 23, babanda déjà koinstaller tout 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 tout, makambo ebele ebele. Et puis mais par rapport au événement, namonaki on dirait biloko wana esalama on dirait mbangu mbangu, hein, mbangu mbangu. So otali, omona podium wana ezalaki na mwa mouvement, et puis Fally apesaki mpena spectacle ndenge esengai te. Mpo na nga apesaki mpena spectacle ndenge mpenza esengaki te. Etombeke Fally azalaki na tournée, ozo comprendre, azalaki na tournée, azalaki na États-Unis, tout tout, asali batournée, akiti France, aye azwi groupe bu bainternet groupe. Or baspectacle wana ebongaka mpenza keno bozwi même, donc baévénement wana ebongaka mpenza bozwi même 2 mois moko boye ya préparation kaka sur yango, ozo comprendre, sur yango. Et puis l'artiste ntango aye, résumé oyo nga na meki mpe osala, omoni baartiste ya Fally, faut basala baeffort, basala mpena baeffort. Par rapport Oui, basala baeffort. Omoni na baepoka bawenge, na baepoka bawenge ezalaki aire moko, oyo abimisi Lacoste boye, bato bagangi, ah, oyo abimisi Ferre, bato bagangi, ah. Mais eloko moko toyo comprendre, bon, ezalaka groupe d'accompagnement, mais bon, eza nango orchestre nde toyebaka, eza nango orchestre malgré bakenda nango na ndenge ya groupe d'accompagnement. Mais beaucoup plus moto azalaka star ye moko ezalaka Fally. Na baévénement minene bongo, tomona na baévénement minene bongo esengaka baport ya bamusicien mpe ezala. Tokenda à l'époque, tokoa tokenda concert moko ya Werrason na Fikine. Concert ebete bete bete bete, osanti mpena keno Wera akomi kase, hein. Bamise bakomi kolamusa bila bimisa cri moko ya dongo dongi dongi dongo odongoli Wera, badongoli yo Wera ngani, akili eloko moko boye. Et puis concert wana, cri wana ekanga ti bato babima na concert wana, babima na cri wana. Omona apport ya musicien pembe na leader, mpo baza bato. Mais epai Fally, tomona le compte même na baévénement minene bongo, de début à la fin, de A à Z, la star, c'est Fally Ipupa. Et puis elo moso elekela nga jusqu'à présent na comprendre yango te, ezalaki comment public ebandaki kobima avant que concert esila. Eloko wana susu ezolekela nga. C'est ça oyo nga na kosala mwa résumé. Surtout eloko mosusu, bato batiaki ka te, eza na baimage wana. So bofuye baimage wana, bomoni eza na jeune fille moko aza wana na mwana. Eloko elekela ngai yango wana, bato ebele mpena batie ka te na image wana. Omona jeune fille moko azalaki wana, azalaki na mwana. Siko elekeli nga na baconcert neti ya bastade wana, banda musique ya Congo, banda musique nano namona risque ya bongo te. Non, moi menge non, mutu moko arisque. Donc bébé wana mpena, na logique des choses, mpo na nga, bébé wana mpena efale amona bébé wana. Bébé wana mpena efale amona bébé wana, mpo aza mo abina bébé Ipupa. Donc bébé Ipupa, en plus aigle ya âge ya moke oyo akotaki. Donc aigle ya moke, ya âge ya moke, mpo bébé wana so otali yebi aza na ba 6 mois, akozala ba 6 mois, ya 6 à 5 mois. Siko bébé wana mpena aza aigle ya moke. Donc na logique des choses, na bastar minene ya baÉtats-Unis, bastar ya monde, baoluka bamona bébé wana. Voilà, merci beaucoup, archevêque. Nasimba po moko bosoulever yo na gos, bolobi likambo ya son déjà na basala na baplace lokwa bastade, son déjà bokonta nango te parce que baleki ebele. Mais so tobi totala baconcert ya minene, toyebi bandeko na biso babetaka même na balétranger, lokwa totiaka bamaître Gims, ba bacongolais tomona babeta bastade de France kuna, mais toyokaka bason na bango erataka te. Siko nini esalaka oyo ya biso ya Congo erataka? Ezala baingénieur oyo bazalaka baprofessionnel vraiment te ou comment? Bon, omoni musique na biso, a des fois yango toti oloba na solandi na ti olobi elomona ti oloba awa, Fally bandaki komema biso, toyebaki ke abandaki koloba même na baémission mosusu, bainterview mosusu, abandaki koloba bi bomona biloko bomona te. Ozo comprendre? C'est-à-dire ke bokodécouvrir babiloko mosusu. Asiraki biso biloko moko ya bongo. Mais eloko ngai naye kocomprendre ke eza Fally azwi stade wana na retard, et puis ezalaki na mauvais temps. Na logique des choses, na bamboka mosusu, na temps oyo balingi bapesa Fally stade wana te, parce que oui, excusez-moi, archevêque, r azwaki déjà idée obimisa date, c'est-à-dire déjà na bagestionnaire ya stade bayokanaki. Yango nalobi keno na bamboka ya sérieux, hein, na bamboka ya sérieux, balingi bapesa Fally stade te. Oyebi mpona nini? D'abord championnat na biso, nayebi te, gos ayeba amaîtrise mamba bale makasi. Championnat na biso ebandai na retard, ebandi na retard na monde. Championnat na biso ebandi na retard. Donc ezalaki eloko moko oyo fallait baéquipe na biso ezalaki en pleine compétition africaine, bazalaki na baretard ya bamatch. Ezalaki temps oyo il fallait Fally a, ezalaki temps oyo baéquipe fallait babeta bamatch trop. Yango omoni même ke ndenge toyebaki source, il fallait Fally azwa stade depuis le 23. Mais soki otali, Fally azwi stade le 23 te, babandi koinstalle podium wana le 28. Le 28 babandi koinstalle mpena podium mpo emonana le 28, mpo podium mpena ebima, podium na boye le 28. Donc c'est à dire ke na mona biloko wana nzee eya biloko mosusu nzee esalamaki mbangu mbangu. Donc oyo nakoloba eloko na ndenge ya Fally, mpo toolobela mambo ya Fally. Donc soki mpe par rapport ya mambo bason korater, eza eloko moko esalamaki mbangu mbangu. Oui, c'est ça oyo nga nakoloba. Voilà, merci beaucoup, gos. Nayepa na yo awa, tomoni après concert aFally lei de mort, bato bakufi. Mais archevêque auti oloba eloko moko, fo balandela bavideo. Tomoni jeune mama moko akotaki na mwana ya ba 5 à 6 mois. Par rapport nde bato baloba bamort ezalaki étouffement, na risque oyo jeune mama wana azwaki akota na mwana, okoki osala analyse nini? Parce que kotala place ya bongo, mpo na ngai, moto akoki kokufa eza jeune mama wana na mwana, po azala aza vraiment na temps te ya kosécuriser mwana bien par rapport espace na bato nde balekaki ebele. Nayebi te soki okoki oloba nini par là. Non, mais kasi la place elakisi vraiment que légèreté Ya la police na biso, excusez-moi le mot, parce que bato oyo bazalaki censé osala sécurité jour wana ezalaki la police ya RDC. Donc soki mwasi wana akotaki na mwana, eza parce que bango nde bapesaki nzela. Ye akotaki na fraude te, adusulaki dusulaki te, akoti na grande porte. Bango bazalaki kosécuriser, bango bazalaki na moyen nyonso oyebise ke non, yo na mwana awa te. Oza comprendre? Ye akoti ndenge nini? Eza question otuna basoda wana oyo bakotisaki ye. Ye akoti wana ndenge nini? Aleki bino na porte wana ndenge nini? Parce que biso tokala tokokende bastade wana mpe oyoke match, bomemi mwana, okomi na porte wana, babiso oke mwana akokota te. So ye moso otomeki na mwana, sikoyo mwana mwana kota eza te. Soki sikoyo la police eza vraiment serré, baza mpena na besoin na basala sécurité, ozonga na mwana, okotiki mwana pale. So oza na posa okota, ozwi moto so oyo okoti. Mais ntango oyo oye na mwana, naza sûr et certain ke non, ayaki na mwana, baisaki mwana te, mais loko ayaki na mbongo nde na poche, lokola po balingaka mbongo mingi, bosomba sike mpo bango mo nde bakoyebisa ye: somba sike mpo tokoti na mwana wana. So fo problème afali bato, eza problème afali te. Nasololaki makambo tu, baassuraki nga sécurité. Yo na ngai toyebi ke concert ya Celeo Scram ebetaki wana te, réseau ezalaki ke sécurité nyonso ekende na Stade de Martyr. Ozo comprendre bike tokosécuriser des concerts te. Ozo comprendre? Lokwa toza na concert moko déjà ya Stade de Martyr ya Fally ezalaki avant, bato sécurité nyonso ekende pa Fally. Alors comment petit sécurité nyonso wana ekendaki pa Fally mpo bakotisa mwasi wana na mwana ase retrouver na stade? Apo totuna bagénéral wana na basoda na ye wana. Question na ngai te, Alexis, pardon. Merci beaucoup, Gosse. Marchevêque, nazongelo affaire sécurité, tomoni bato bakufi, tomoni te, mais tozoyoka, parce que nga azali na stade na misu na nga, natikala omona place moto akwei te, akufi te. Mais après kozonga bandako, tomoni bavideo, bafoto, non, bato bakufi, bakufi. Mais uta oloba eloko moko ya jeune mama wana akotaki na mwana ne ya 6 mois, la faute revient epa Fally Ipupa ou na général Kasongo? Parce que asalaki interview pour dire ke bato baya, bamama bomema bana parce que sécurité ekozala assuré. Et puis tomoni bibembe, bato bakufi kufi na bafamille oyo bazoleka na baécran, bazodéplorer mpo baperdre bato na bango. Nayebi te soki faute ezongela Fally ou bachargé ya sécurité. Faute kozongela Fally te, faute kozongela Fally te. Mais na nga nalobaka, nga azalaka mwa na mwa boye. Oui, omoni, eloko nga na condamné ka, eloko nga na, soki nga na opesa Fally faute, hein, na mémoire ya bawarrior, Fally il fallait pas akebeta concert na Brazzaville. Nga so na bino akondamné, so babi ke napesa Fally faute mpo na mémoire ya bafani na ye oyo bakufaki, azalaki mutu oyo akoki koannuler concert ya Brazzaville ou bien apusa yango mpona kohonorer mémoire ya bafani na ye oyo bakufi en scène, mpo bazalaki bawarrior, balongwe ndako, baye kotala artiste na bango, mais artiste akufi. Eumeli te, Fally asisi ndule pampan, après akati Brazzaville mpo ake ebeta concert. Il fallait mpenza donc nga mpo na nga bongo. Mais mpo na ndenge bakufi na stade, nga na opesa Fally faute vraiment te, mpo Fally aza ne juste, Fally aza ne juste musicien. Oza comprendre? Soki faute nga na opesa faute na baorganisateur. Oza comprendre? Organisateur, baorganisateur so baza ebele, baorganisateur et puis na la police na biso. Mpo na nini? Omoni, yango na babaki mboka na biso bazwaka makambo mosusu likolo likolo. Ozo comprendre? Ntango concert ebeta, ntango batie date wana ya concert, avant concert il faut quand même eya na service oyo il faut elandela makambo nyonso. Est ce que baambulance ezali? Est ce que bacroix rouge bazali? Est ce que nini boye, basoin mpona tutututu ezali? Donc il faut biloko no baréunir biloko nyonso na ndenge ya organisation ya concert. Soki natali organisation ya Wenge 4x4 ya le 30 juin, natali na organisation ya concert ya Fally, ya concert ya Fally etelema te par rapport ya organisation. Naoloba ngo ana ti mai na monoko te. Par rapport ya organisation, soki totie ya Wenge 4x4 ndenge ezalaki organisé, totie lisusu ya Fally, ya Fally ezalaki mbutu mbutu. Ozo comprendre? Ezalaki mpo nga natali. Natali bavideo, omona moto abimi, alali, otala moninga nde nde moto azofina ye. Nayebi te soki moninga wana aza secouriste ou bien oke na bacroix rouge nde ezalaka na bapratique mosusu basalaka. Soki moto akwei, ndenge nini okotelemisa ye, ndenge nini bokotombole, ezalaka na ba eza na domaine nanga te, mais ezalaka na bafaçon nini oyo, bapratique nini oyo nde batombolaka bato oyo. Sikoyo maintenant ke ngai na yo toyebi yango te, gosse akwei, totomboli ye kaka na ndenge tokotombola, tobandi kofina ye lokola totalaka na bafilme nde bafinaka bato na tolo pu pu pu, oyeba te ke ems oboma ye. Yango honorable honoraire Zakara alobaki ke garçon wana nde abomi motu wana, eza mambo afali te. Bon, natala ezalaki tomoni totomena azalaki ndenge moko. Donc ozomona ke eza question ya baorganisateur. Or soki bacroix rouge bazalaki, bango nde oyo bayebi mosala yango ndenge esalamaka, bango nde balingai basala baservice wana. Pardon, excusez, avec oko imaginer avec plus de 120 quelques mille personnes oyo bazalaki au rendez-vous jour wana, combien de croix rouge oyo bozala mpo basillonner stade mobimba mpo Nga mpe sikoyo natuni yo mo ndenge otuni, malgré tolobaka totuna te, tozokamba émission, mais totika bavanti biso nyonso nde toa bachroniqueur. Ozo comprendre? Yebisa ngai, na baplein oyo, na baorganisation nde ezali, na baplein oyo eleka na bastade de martyr, plein oyo Fally, plein oyo asali eleki baplein nyonso te. Ozo comprendre? Soki tobi totya, toza na clair ngaka pembe, stade de martyr ya Werrason na 2000, na 2003 eleki plein ya oyo. Stade de martyr ya JB Mpiana eleki plein oyo. Ozo comprendre? Mais ce que tala plein ya Werrason, bato bakufa te. Ozo comprendre? Mais oyo sikoyo, il fallait ata mwa moko, ata mwa deux bakufa, mais 11 oyo ezolobama, c'est trop. Mais yebisa ngai sikoyo, soki olobi ke non, na plein wana ezalaki bacroix rouge, bon, yebisa nga, bacroix rouge basauve ata bomoi combien? Soki olingi oépargne bacroix rouge, soki batiaki bacroix rouge, olobi oke ata batiaki bacroix rouge na plein, ndenge eza bato baza ebele oyo bacroix rouge bakosauve, bon, yebisa nga, soki bazalaki na 11 wana, peut-être na mosala na bango un mosusu tolingi tozwa ata bamort ata 11 te, un mosusu ata oyo balingi bakufa, un mosusu ata balingi bakufa ata 4, ata 10, mais ata moko bacroix rouge balingi baréussir. Mais oyo bandeko wana bandeki kosala, bafani, eza mosala na bango te, bayebi te, eza résultat oyo topesi. Donc nga esali nga mpasi elo omona ovanda par rapport eza na baconcert mosusu elekaka place wana, baniveau ya baplein oyo esalama na baconcert wana, plus que ya Fally, bato bakufa te. Souci yango wana, ozo comprendre? Mais mpasi nazalaki nango oyo nga namonaki, il fallait pas fallait kobeta concert ya Brazzaville par rapport mpo ahonorer mémoire ya bafani na ye. Voilà, très bien, archevêque, toza toujours na wana. Après concert, tomoni Ambazi, waza moko ba musicien ya Fally Ipupa. Na émission moko pas Vincent et puis batuni, je ne sais pas, na bosse une question ne yaki Ambazi alobi, fallait leki ko banda Koko Wendo. Ti lelo aleki tous les musiciens congolais. Nayebi te, eza kaka façon ya koflatter artiste na ye na te. Soki oza na mwa idée par rapport ya badire na ye, parce que nalandi yango, ezaka epa Vincent te, mais akelongo so epa Mombaya, epa Popol Mpasola, aconfirme bapropos ne wana, obi oui, azwa asime bamakambo nalobi. Nayebi te so ezali façon ya koflatter kaka leader to alobi par rapport à barécompense oyo Fally azwa ya batrophée, je ne sais pas so par rapport à quoi, so oza na idée. Akelango mpe banani ntango wana bato atike nango. Aleki pa Popol Mopasola. Tia micro, tia micro bayo. Aleki pa Popol Mopasola et pa qui encore, Kombo Ekimi. Na tanga kombo Thierry Mombaya, voilà. Aleki pa Popol Mopasula. Popol Mopasula amonaki yango ndenge ndenge ngai na yo na bagos nde tomonaki yango epa Vincent, ndenge Popol Mopasula mpe amoni yango, mais aprovoke, alingi kaka Mbazi aloba yango lisusu. Thierry Mombaya mpe amonaki yango ndenge alekaki yango epa Vincent, ndenge alekaki yango epa Vincent. Thierry Mombaya mpe alingi kaka ye mpe alobaka abongo na émission na ye. Tia na gosa aloba. Toza na oloba. Te, pesa na gosa aloba. Gos Dikambala, question, je pense déjà oyoki question. Nayebi te soki oza na eloko nini oki oloba par rapport à badire ya Ambasi ya kolobaki ya Fally aleki kobanda Koko Wendo ti na lelo. Ekomosepelisa ye, manque intelligence yango ekomosepelisa Mbazi fort. Manque intelligence ekomosepelisa ye. Nayebi te, nayebi te so po nini obiki ya manque ya respect. Eza mama na omanque musique congolaise respect maka obila bopo alobaka amokula moyaya e numéro 1 d'Afrique. Toyeba kutu ke Fally akozala un jour. Ntango Koffi amiyembaka, amiyembi numéro 1 d'Afrique, ere wana Fally aza kobeta na palais na bango, ozo comprendre, na baorchestre ya baquartier. Azoyeba kutu te ke soki un jour akozala Fally aza lelo. Le ntango toloba makambo mosusu na télévision, il faut qu'on réfléchisse cette fois. On va bien réfléchir au est-ce que makambo oyo nga naloba, naloba ngo wapi, place nini, après koloba ngo esala nini, dégâts ndenge nini ekosala. Ozo comprendre? Dicap tia bandi ndule na ye na Quartier Latin, tia komo sala carrière na ye solo wana, asalaka eloko mosusu te. Mon frère ami Alex Ngandu aya kaka kosala continuité ya makambo oyo akutaki kobeta ba featuring. Akuta bapapa oyo babeta ba featuring, ozo comprendre? Akuta ba vrai franco babeta ba featuring, akuta koyemba na bafrançais, akuta bapapa oyemba bayemba na bafrançais, akuta bakikese bayemba na bafrançais, akuta batabulai bayemba na bafrançais, kobeta baolympia, akuta bapapa oyemba babeta, akuta. Ozo comprendre? Donc aye kosala na ye kaka continuité. Sikoyo bato bapesa ye elengi wana, bato balakisi ye nzela wana. Kombo disque d'or, toyoki yango mpa Fally te, toyoki yango mpa Fally te. Disque d'or, biso toyoki na bana mike, toyokaki déjà disque d'or na pa baJB Mpiana. Donc c'est à dire que il y a rien de nouveau na makambo nyonso Dicap osala. Aye kaka na mayele na ye, na intelligence na ye, aye kobakisa na musique ya Congo. Ozo comprendre? Elingi koloba te ke banzambe oyo bakoko wendo bayemba rumba wana, oyo wana bawendo yango ezobeta ti lelo. Ozo comprendre? Donc Fally moto abandi rumba te, Ferre moto abandi rumba te, mpo bamusicien baFally na baFerre bamankaka bakoko wendo, bamankaka bapapa wemba. Non, non, non. Ozo comprendre? Fally na Ferre na baHéritier Watanabe nde mutu babandi koyemba na bafrançais te, kobeta bastade de martyr te. Stade de martyr tomonaki baJB, baWerra, bakinkese babeta yango. Donc c'est à dire que oyo bazwa kosala eza kaka juste continuité. Il faut quand même que savoir respecter les gens, c'est très important. Ozo comprendre? Est ce que bamakambo Fally azosala lelo, Fally azosala lelo, asali yango koleka papa Wemba? Bo mpe Reddy aloba nini mpona papa Wemba? Mpo baReddy Amisi, toki totanga baicône ya musique ya Congo lelo, otanga baReddy Amisi, babimeli wapi? Fally Ipupa deja si abimisi nani? Dicap si abimisi nani? So tozwi, tolobi tozwa Dicap, Dicap la Merveille, tolongoli ye, babi Ambazi chante nana oya. Mais soki babi batya libaya wana, Reddy Amisi aoyemba, tokokende, bato bakokende. Ocomprendre? Donc batika kotia mutu na baplace oyo nanu akomi te, na esprit mabe te. Botika kotia bato, mutu na esprit oyo, na place oyo. Donc Dicap aleki Maître Gims parce que Maître Gims aza na passeport congolais. Aleki Maître Gims, aleki Lokwa Kati. Batika kolobaka bamakambo oyo oyo, batika. Soki olobi na biso peut-être que Dicap na génération na ye aosala fierté ya Congo, soki tobi totanga deux meilleurs na Congo na minute oyo na génération Fally, tokotia Fally, parce que génération yango mpe ya Fally na Ferre Gola, ebele mpe bakokola bango te, bakóma bango neti bakoko bamikolo ya kala, nzoka baa na bango ba même génération, esimba nango te. Tokoloba oui, bravo na Fally, parce que na génération na ye aosala fierté ya musique ya Congo. Ozo comprendre? Nde tomona lelo papa Hervé mpe na tourne mpe azomeka kokotisa lokolo na Wata mpe ndenge azo kobundabunda mpe lelo. Ozo comprendre? Tokoloba c'est bon. Mais soki ozongi nsima, okomi kokende kolanda bapapa wana ya kala oyo basala na musique oyo, toti komona ye moko Dicap koimmortaliser Ve Madilu na nzembo ya Jaloux Jaloux. Est ce que Ve Madilu moto ayembi Fally, to Fally nde moto ayembi Ve Madilu? Alors totika kolobaka n'importe quoi. Ozo comprendre? Oyo ozoya mpo osepelisa mokonzi, osepelisa boss na yo, amonaki yo so. Mais mpo na ngai Alex Ngando, na respect ya musique ya Congo, en tout cas Mbazi, Fally basuspendre ye. Mpo na nga mpena Fally bapesa ye na punition. Ti bapesa ye punition te, yango nomoni alongo nango mpa Vincent, ake nango lisusu epa Mombaya, ake nango lisusu mpo olobaki wana. Ozo comprendre? Mpa mopasola wana, yango nomoni Selo Scam, moto azalaki na ye na matière te. Selo Scam oyo bamonaka ke, oyo bamonaka ke alingaka ne Fally te. Selo Scam oyo biso nyonso toyebi ke Fally ata alobi likambo na bia, ata asali likambo na bia, ye aboyaka kaka. Mbala olaka ke koloba motu mo apesa tort. Eza te mpo bopesa ye matière. Ah bon, sikoyo. Voilà, merci beaucoup Gos Parchevêque. Nazongeli oyo te soki oloba eza par rapport ya point wana. Omoni nga peut-être na satandaki nayoka ke Ambassy azongelaki maloba wana epai ya bachroniqueur misusu, mais ntango otangeli nga Thierry Mombaya, c'est un ami, oui, j'accepte. Nayebi pourquoi azongeli yango kuna. Soki otangeli ngai Popol Mopasula, oui, aîné scientifique, aîné scientifique na biso na ina. Nayokaka kutu ke no asalelaka mista moko boye, devoir elobamaka mista wana neti kaka azwaka zero. Oh. Asala nini? Soton toleki, ozo comprendre te nde nayoka ti na confirme te nde nayoka collègue moko totanga ne Calvin Kabila, ye moto abetaka lisolo wana devoir banini, azwa zero, azwaka zero. Oyebi kaka batravail nde batravail na bene scientifique nde ezalaka kaka. Bon, c'est normal yango mna omona, c'est normal mpe akesi kuna. Tony Koko Kutwala yayo yango wana natie yo mbote place oza wana, bato nasololaka bien na bango. Merci, napie bango mbote. Mais omoni likambo ya nga mpena elingaki peut-être na ngai nakota nango mpena na profondeur ya makambo oyo. So ezalaki Fally moto alobaki yango, so efali mpena alekaki na TV mpena boye, alobi ke no, ngai nde na boye kobanda musique ebanda ya Congo, kobanda na bawendo ti lelo, naleki bango tout. Ah, wana ngai nazwa courage ya koloba. Mais lokola eza Mbazi moto alobi yango, c'est normal. Basele oyo bayemba ti sele oyo ayemba mpo na biso na Werrason santa tumutombele, asala santa, asala santa te. Donc c'est à dire que bamusicien na biso, hein, en réalité bamusicien na biso bazalaka baflatter ya baleader na bango, baflattaka baleader na bango. Ozo comprendre? Le jour ozala na leader te, langage na ye mpe ochange. Ozo comprendre? Tomona bato lokola bakabuya, ozo comprendre, bakumisa mpe bafali fali o fali tutu ayemba tutu, mais tant pas longwe achange langage. Donc par là naye kocomprendre que non, eza nango vraiment likambo te ya kolandela yango makasi. Eza kaka juste travailleur azokumisa patron na ye. Ozo comprendre? Ambazi azokumisa patron na ye. Ozo comprendre? Eza nango kaka juste bongo. Mpo na nga, na logique de chose, eza bongo. Mais engaki ezala mabe makasi soki Fally ye moko moto alobaki yango. Ozo comprendre? Mpo ndenge nayebeli Fally, ndenge namonaka Fally, Fally ndenge ye mo ndenge abaka respectaka bave na ye. Ozo comprendre? Bave na Wenge, siko bave ya Wenge barespectaka bato lokola bapapa Wemba. Ozo comprendre? Na musique ya Congo arespectaka lokola bapapa Wemba, bato lokola bato lokola bapapa Wemba. Sikoyo barespectaka bave lokola batabulei. Ozo comprendre? Bave lokola bapapa na biso batika biso, bapapa lokola balwambo, bapapa Lwambo, bapapa Tabulei. Babengaka papa Tabulei, alobaki aza mokitani ya Wendo. Ozo comprendre? Papa Tabulei baza mokitani ya Wendo. Sikoyo ozwa sikoyo niveau place Fally aza sikoyo, na ndimi teke Fally sikoyo ye moko akolobaka nzi na babiloko wana. Donc par là juste j'ai compris que eza nango kaka badire mo neti kaka ke non ya ne bamusicien baflataka baleader na bango, azobwakela baleader na bango bagloire. Tomona nani oyo, Alain Mpela. Alain Mpela moto apesa JB Mpiana souverain premier. Ozo comprendre? Abenga ye souverain premier, mais fin de compte mpe Alain Mpela alongwaka. Ozo ntango alongwe, akei ye moko azoloba ye aza suzerain. Ozo comprendre? Donc ya nango ndenge moko do ndenge moko un jour mpe koma Mbazi akoloba ke loyo mpe asali groupe ne, akomi na makambo. Ambazi mpe musicien na ye moko akoloba ke non, Ambazi aleki bamusicien congolais nyonso kobanda na se, donc y compris na Fally mpe ozala na kati. Ozo comprendre? Donc y compris, oui, na Fally mpe ozala na kati. Yebisanga sikoyo ke no, Fally ozwa courage ana ndeni akeloba badi mwa bongo? Fally ye moko etanke ayebi ke Koffi Olomide aza wana. Koffi Olomide, Koffi Olomide ndenge onanga Koffi Olomide, omo Koffi Olomide, Koffi Olomide nabanga, nabanga Koffi, c'est un papa pour moi. Nga papa na nga so azalaki na bomoi, mbela ane oyo akokisa ye 60 ans. Papa na nga akufa déjà, paix à son âme. Azalaki mwana 1962, Koffi aya mokolo na ye. Sikoyo nga nabotami nakuti Koffi na succès. Nakoli ntina komi na age oyo, Kofi azalaka na succès. Yebisanga soki oyebisanga musicien nini oyo akokani na ye. Ozo comprendre? Musicien nini oyo akokani na ye aza te. Ozo comprendre? Kofi, Fally ye moko abangaka ndenge nini Kofi amete na succès na ye depuis abanda ti lelo. Fally ye moko eloko wana abangaka yango. Ozo comprendre? Mais soki kolobaka non, nangengi nakota nango na profondeur makasi, soki ye moko Fally moto alobaki, mais lokwa musicien nde moto alobi yango, eza nango juste kaka ya baflatterie ndenge ezalaka. Musicien aoflatte leader na ye, c'est ça. Po leader moto akodécider, po ayebika leader soki azolinga ye, akozanga voyage te, voyage nyonso akozala na liste, baprivilège ekozala soki leader aolinga ye. Donc aoflatte kaka juste leader na ye. Voilà, merci beaucoup Marchevêque Toyo qui est vraiment vers la fin. Question à Souka, Ferre Gola, déjà la carte à Kinshasa, Toyebi le 19, le 19 novembre oyo tozali, Ferre Gola il faut abeta na esplanade ya Palais du Peuple, mais tomona mbilinga mbilinga ezobima parce que tolandi président Wazeko azali chargé ya makambo ya matanga ya papa na biso Verkis, alobi bakolela matanga ya papa na biso Verkis le 19 na esplanade ya Palais du Peuple. Oyo na momo toloba, bagaulois bazosatake, bazobeta pena, donc baotikela ku président Félix Wazeko atante. Nayebi te, est ce que eza kaka ba 12 ezolanda Ferre Gola? Parce que aotoleka déjà na bamoment moko difficile, azongi no na poleli mbula na bafan, et puis ekoma esu mambo ya concert nekende bongo. Nayebi te soki oloba. Ndeko na ngai, moi motuna otuni ngai, bato ebele oyoka oyo ntango naoloba mambo afali boye, bamisu batiaka yango oyoka oyo Marchevêque azalaka gaulois. Mais maintenant naoloba badire oyo naotaki koloba eloko moko ntango kaka na émission no Fally ndenge akufelaki, il fallait pas asala nini, akende obeta concert na Brazzaville. Ozo comprendre? Ya Ferre Gola, soki na changer langage na obima aventurier, mais il faut na garder quand même langage. Est ce que nde toza boye, oyebi ke Ferre akufeli grande sœur? Si, bon, déjà veille mortuelle eza, je crois, aujourd'hui, oui, demain. Oyebi yango? Est ce que na logique de jeu Ferre akobeta concert? Réponse yango wana. Merci beaucoup, Marchevêque Gos. Dernière question, on a tuna Ferre Gola déjà na Kinshasa, poleli mbula, il faut abeta le 19 na Palais du Peuple, mais président Félix Wazeko alobi bakolela papa Verkis mpe kaka le 19 wana na Palais du Peuple. Na minute oyo bagaulois donc sûreté ouvert, bazotirer, pas de choix. Bagaulois baosilika na bango kaka pour rien, parce que Ferre na matanga mibale, c'est évident ka posa. Bagaulois baosilika na bango pour rien. Ferre Gola aza na matanga mibale, c'est mibale, c'est évident que apusa concert, parce que akoki jamais kobeta concert wana na bamatanga aza nango. Eza nango na ndenge mabe te. So matanga bakundi esili nango, pardon, fixe date mosusu et puis akobeta na ye concert. Eza nango parce que Palais du Peuple mpe elongo yango Palais du Peuple te, Alex. Soki bamatanga na ekundami, comprendre, Verkis aza quand même mpe moto asali mwa makambo ebele na musique ya Congo. Donc eza matanga ya Ferre Gola directement, et puis akufeli grande sœur na ye biologique. Eh, donc c'est évident que bapusa concert. Donc bamona bango mabe te, bamona kaka ke Wazeko aza na raison quelque part, ke matanga eza wana, baleli matanga vide, soki bakundi akobeta na ye. Voilà, merci beaucoup Gos, tokomi na biso na suka. On ne fait pas la fête lorsque ça brûle chez le voisin. Très bien, Gos Dikambala, tokomi na suka. Bato batali oyo bakoki retenir nini? Badédicace rapidement, mpuna numéro ya contact tokabona déjà na. Non, merci na kaka Alex Ngandu. Ba retenir kaka baémission ya kitoko boye ezalaka chez yo, ezalaka kaka chez yo. Donc basabonner, basabonner, et puis respect kaka na bakulutu oyo babanda bulu yango, surtout na ba jeune frère oyo baoyo obeta musique lelo. Faut savoir respecter les bamikolo oyo ya babanda, baoyo bazolakisa bino nzela, oyo bapesa bino elenge, parce que Ambazi apa koma musicien mpe soki ovérifier, omonaki aza na mission moko apesaki ye mpe bu ocomprendre mpo akoma na place wana lelo, aza pa Dicap la Pervers. Donc faut maximum de respect mpona bavie wana. Donc voilà, libanga pa mare mama masolo mama fi naleli kaka libanga na ngai yango nanga mare naleli. Merci beaucoup Marchevêque, Marchevêque tobla suka. Bato batalo baretenir nini? Badédicace. Omoni, omoni mama fi onde nani boyebisanga nani? Wana mama na ngai. Mama na yo? Mama fi, mama masolo. Mama masolo. Docteur naleli ye mwa yebi. Siko kolo chaîne nani? Mama fi. Mama fi, mama fi. Omoni oyo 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 la voix du peuple, tribunal oyo na oleki pa Vincent. Donc po mpena marché vaka sokolaka mpena yaka na baanalyse boye. Ah, nayebi te. Donc oyo yaka cadeau quoi. Soki mpena olingi ye masolo yango ezalaka pamba pamba boye. Na baghost, mpo tribunal tozalaki boye, moto azangi ya nde Vincent Chiluis. Ghost azalaki na pointe, Vincent Chiluis, Marchevêque na pointe. Ozo comprendre? Sikoyo ya lowa yo Vincent Chiluis, sikoyo ntango tozali na tribunal bongo, tsweke bande okota. Ozo comprendre? Mwa tsweke bande, mwa motivation. Sikoyo mpo okozwa yango ata 10 na mwa. Ozo comprendre? Makasi kaka na basujet na yo. Makasi kaka na basujet na yo. Sikoyo mpo ye Marchevêque asokola, mpo nga kaka loin na Marchevêque nasokolaka, atie carburant mpe. Mama nani fasolola ti, mais siko mboka nini? Mais azola bongo na ye, moto abwakaka bien koleka nga azalaka te. Yo nayebisa yo, rizibu ya motu na ngai ayebisanga, alobi abi Marchevêque, bozala kaka yo na internet, yo moto obwakaka danger na TV na biso awa, joka na bamusicien papa chéri. Donc toyaka trois wana oyo topompaka wana. Donc merci beaucoup, merci à Gauthier Bele, Gauthier Bele, l'homme le plus puissant, l'homme le plus puissant de la planète Terre. En tout cas, na pesi mbote place aza. Gauthier Bele, cet homme, il est puissant plus que la puissance elle-même. Depuis Londres, na pesi mbote. Talaka Londres quoi, banoko Londres bakabaka elamba te, baonde l'art. Napesi ye mbote place aza. Napesi mbote na Astro Mobile Artist, sans oublier Minouche Bangoula Baron 40 000 fois. Napesi su mbote na masa na ngai Marcel Malungidi depuis Texas, napesi ye mbote. En tout cas na mama fi, mama fi, place ozalaka nayebi te, mais mama fi, message na aseki bokata te na montage ekoma. Mama fi, numéro na nga kaka yango oyo. Donc epa Benjamin te, yebi kaka ndenge elekala kwa. So tya boye, talaka mso otindaki mobimba, ekoma ya ndambo kwa. Napesa numéro. Problème te, pesa, pesa, topesa numéro. Te, nayo biso mo esere pa mama. Voilà, merci beaucoup. Te, mama fi abenga gos. Ok, merci Marchevêque, merci na Gos Dikambala pour la invitation. Merci na bato tout vraiment bazwaki ntango olanda biso. Merci na le Viking Vision oyo asali vraiment ke tokota na bapalais na bino. Merci na mama fi, mama masolo ya papa Audace Milandu, Patrick Trifazé, courant ya Chine, le seul vécu me reste, Olivier Nzingit, le pauvre de la ville, toujours à la recherche du trésor, Nancy Dumba, la reine de plus 33, Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, mama na Maela Onia Motema, président William Ikona depuis Colorado Denver, bazotala biso, mama Janine Kanku na kati ya Canada, mama Safi Longa, papa Eric Bikembele, bambote ya place bozali, mon vieux Gila Lusinzu, papa na Giliana na kati ya Cape Town, na sukisi nde na yo. On se retrouve à la prochaine, bye.